Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi, mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Oh. Hey. Oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Hey. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Hey. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Nga mama Alimasi Lisi, na botami na mboka ya Manyema Kasongo. Nasali mariage na ngai na 1953. Naye kobota bana na ngai 8. Na bana 8 wana, moko akufaki na age ya 9 mois, mwana ya mibale. Natikalaki na bana 7. Na bana 7 wana, 3 mibali na 4 basi. Mwana liboso aye kobota bana 8. Na bana 8 wana, ye aye kokufa. Mwana mibale aboti bana mibale. Mwana misato aboti bana misato. Mwana ya mine aye kobota bana mibale. Mwana mitano aye kobota bana misato. Mwana motu yali aye kobota bana misato. Na mwana ya suka aye kobota bana misato. Na bana wana, bano babotami na bana na yo. Bana babotami na bana na ngai. Bakolikoli mpe. Bakokole. Koko na ngai ya liboso aza na bana 4. Wana troisième génération. Troisième génération. Koko ya mibale aza na bana 3. Koko ya misato aza na bana 3. Koko ya mine aza na bana mibale. Koko ya mitano aza na mwana moko. Nabosani na Tout à fait, eza. Koloba naza na bakoko ebele. Naza na bakoko 25 na bakoko le 17. Eza Naza na bango. Ezali kokamwa komona na niveau okomi nango, mais mémoire eza makasi, oza koka koretenir banombre ya bana na bakoko na bakokolo na yo. Alors yebisa biso siko, lelo eza anniversaire na yo, tosouhaite yo joyeux anniversaire. Mayele wana. Papa na biso abandi kotangisa biso, azalaki maître, mais aboyaki bana na ye kovanda sa kotanga te. Nga natangaki, yeba kaka na ntango wana biloko nyonso bokomi koloba lelo na français, biso tobandi koloba na français te, kaka swahili. Wana na Kindu? Na Kasongo. Na Kasongo, c'est ça, na province ya Manyema. Ya Manyema. Nasilisi classe na ngai, nazwi certificat. Certificat tobandi kozwa na okomi na 5e primaire, ozwi certificat, bazwi mbala moko na nani, na mosala. Nasali mosala na ngai ya maîtresse, nabandi kotangisa bana. Na ekole nini? Na école primaire. Ekole yango komona oni oyeba esu? Kobenga kaka ekole ya bamasere. Ah d'accord, ok. Na ntango wana nasali mbula 3, nazotangisa kaka. Ere nake nasali mariage, mobali alobi: "Okosala mosala te, banda nano mosala ya ndako." Nde navandi na ngai. Tout à fait. Alors sikoyo oyebisa biso mariage na bino. Olobi na 1956, mariage yango ezalaki ndenge nini? Mpo lelo mama, ba mariage ekóma bulu yeke mingi, ekóma mindondo, bakosenga badot cher, 2500 ti au-delà. Oyo ayo pesa baje na mikolo, bana basi, papa apesaka combien? Papa apesaka dot combien mpo abala yo? Papa mobali na ngai basengaki, papa na biso bande kolinga kosenga mbongo ebele te. Na ntango wana asengaki ka 3000. 3000 zaïre? 3000 franc, nayebi. À l'époque. Na ntaba côté ya mama na côté ya papa, esili na saki ya mungwa na bilo ya mafuta. Liboso ezalaki bilo te, babande kotia mafuta na eloko moko bo nde suka. Bien, suka. Sikoyo oza mama monganga, mama maîtresse, otangisi bana mingi, lelo boti mpe bana na bakokolo ebele. Yebisa biso, ozalaka koéduquer bana na yo ndenge nini, surtout bana no ya bana basi? Ozalaka kolobela bango nini ntango ozalaka mama, bango bazalaka bana mike? Ere naboti bana na ngai, eloko ya liboso na bande koyebisa bana na ngai, botosi. Eloko ya mibale, bolingo. Soki omoni mama ya moninga, tosa ye, kofinga ye. Soki aza na mosala, akende kosunga ye. Nde na makambo na bande koyebisa bana na ngai ya basi. Bana ya mibali ka ndenge moko, bolingo nde na bande koyebisa bana na ngai. Nalingi ka bolingo ti lelo. Naza na bana na ngai nyonso wana batikali 6, baza na bolingo. Nde eloko na bande koyebisa bana na ngai. Bolingo yango eza komonana ti lelo, hein? Kocélébrer anniversaire na yo lelo, bango nyonso basangani, ya solo. Kokolokoko na yo moko mpe, ye mpe abotami mokolo moko na yo, esali yo ndenge nini? Wana aza koko. Ye aza koko. Jeff yaka. Ye abotami mokolo moko na yo, eh? Azali awa. Ah, Jeff, comment ça va? Ça va bien. Toi, tu es né la même date que maman? Oui. C'est vrai? Oui. Le 3 décembre? Non. Moi, Les 2 décembre. Toi, tu es né le 2 décembre. Oui. Et ta grand-mère est née le 3. Oui. Et qu'est-ce que ça te fait? Ça me fait du bien. Ça te fait du bien, hein? Être avec une grand-mère comme ça, ce n'est pas donné à tout enfant, hein? Ça, tu le sais au moins? Non. Tu ne sais pas? Oui. Qu'est-ce que tu lui dis alors? Elle dit, Tu souhaites quoi à ta grand-mère? Elle je souhaite grande vie à Dieu. Longue vie à Dieu. Merci. Mama na kokolo koko na yo moko lakisi biso, bango sikoyo ndenge baza bakoko no boye, oyebisaka bango nini? Eloko ya moto ya makasi ezaka bolingo. Bolingo. Siko Nzambe akumama mpo ndenge ozali boye, eza lokumu mpenza monene mpo na Nzambe. 80 84 ans nde nayoki? 85. 85 ans, lokumu ezonga mpa Nkolo. Me oza nano makasi, oza nano makasi. Na bomama na yo ozalaka komesana kosala nini ntango ozalaka na ndako ya libala? Ozalaka kosala misala ebele, oza kosala bilanga nini, ozalaka meka kosala na ntango na yo? Eri nazalaki mwana moke, biso tokoli na maboko ya tata mwasi ya papa na biso. Na classe babandi koyebisa soki oza mwana mwasi okomi na 12 ans, bayebisi yo obanda kokipe makambo ya ndako nyonso, ozosala misala nyonso ya ndako, kolamba, kosukola basani, kotoka mai, biloko nyonso tu ya ndako, kosukola bilamba na 12 ans. Na ndenge ozokola biso, kobala na biso ezalaki 15 ans, 16 ans, 17 ans. Nga nasali mariage na 17 ans. Naye kobota mwana na ngai ya liboso na 18 ans. Na 18 ans. Na kati ya libala, mosala na ngai, nabandi kosala bilanga, nabandi kolamba lotoko. Tala kaka na ntango wana mbongo ezalaka pasi. Mpo na nini? Bana na nga balia bien, batanga, balata. Nde mosala na bandi kosala. Mama, badistraction ezalaki mpe na ntango na yo? Ozalaka kosakana na nini? To ozalaki kaka kosala misala, nsima ovandi, TV okolanda te, radio okoyoka te, lisano eza te, baninga baza te? Ezalaki na ntango na bino mwa masano, mwa distraction moko ozalaki kosala oyo oza kolinga mingi? Nga na bandi kolinga kaka théâtre. Ere ba théâtre liboso ezalaki kaka ere ya fête moko boye, bokosala théâtre, esili. Ere moko so ere ya fête, bokosala kaka, bosangani bino nyonso, bozoyemba banzembo kote oyo na kote oyo, tokomona nani akoleka moninga. Nde na ntango na biso. Sikoyo ozali na sentiment nini komona lelo na 85 ans okomi nango, bana na yo bauti na Poto, baye bazongi awa na bana na bango mpo te elongo bacélébrer mokolo na yo oyo? Yo oza na sentiment nini? Bana na yo nyonso na bakokolo, bakokolokoko basangani mpo te bayembela yo mbotama elamu, ezosala yo nini na motema? Esengo makasi. Nalobi kobota, balobaka kobota elenge, kobokola pasi. Ere na bande kobokola bango, nazalaki na pasi, mais na ntango ya lelo namoni esengo makasi na motema. Très bien. Pesa sikoyo ata message moko na bana oyo mingi, soki mama akomi boye, bakomo négliger ye, bakomomona ye ndoki, mama aza ndoki, kokende koloba bango ntina baéglise epa bapasteur. Mais kaka kopesa bango ata mwa liteya moko moke, nini okolobela bango bo banégligeaka bamama na bango, bakóma mobange boye, pourtant mama wana abokoli bango na pasi? Nazopesa bana lelo balinga baboti na bango. Moboti nde Nzambe ya awa na se. Soki ozotosa papa na yo na mama na yo, Nzambe mpe akopambola yo. Nde nazoyebisa bana nyonso ya basi, ya mibali, soki oza na eloko, mama na yo alela te. Soki oza na eloko ata moke, pesa mama na yo. Ere azopambola yo, Nzambe mpe akopambola yo. Nde mateya nazopesa bana ya lelo, mpo bana ya lelo mingi botosi epai ya baboti bazalaka nango te. Bazomona moboti lokola mutu moko aza na valeur te. Nzoka moboti nde mutu ya liboso ya vie na yo. Soki aboti lelo, azobokola yo bien te, okokola bien te. Nde mateya wana nazopesa bana. Alors, lobela biso avant tosukisa, biloko nini olingaka kolia, nini omesana kolamba, mpe nini omesana kolia mingi? Ngai nalambaka loso, nalambaka fufu, nalambaka madesi, nalambaka pondu, nalambaka ndunda. Mais biloko nalingaka nga kolia mikolo oyo, nalingaka kaka fufu na makemba. Fufu ya ndenge ni? Fufu ya masangu oyo baluba baliaka, to oyo ezaka ya manyoko manyoko? Liboso na bande koliaka manyoko manyoko. Awa nakomi kosangisa na manyoko na masangu. Nde nazolia na makemba ya mobesu, makemba ya mobesu na mbisi ya mai. Nde nalingaka kolia na pondu. Sikoyo lelo distraction oyo ezalaka nini? Ba TV ekoma ebele, eza esu lokola na tango na bino te. Nini mikolo okoma kotala? Kotala na television. Na television natalaka ba film ya Nigeria na ba theatre. Na ba theatre. Osukeli wana. Ah. Mama Longonya, Nzambe apambola yo pe mbotama elamu lisusu. Voilà. Olingi oloba eloko, eloko mosusu ya koloba ezali tolobi te, olingi oloba? Nalingi naloba napesi yo na yo mpe merci. Eh, te me eloko mosusu ekozala lokola liteya oyo obosani okolobela eh, bamama misusu oyo secret na yo mpo okóma na mvula oyo ezali nini? Secret. Nazolobela bamama mosusu na bapapa mosusu banegligeaka bana na bango. Soki oboti mwana, bokola ye ata oza na pasi. Ngai nakotanga bapasi nazalaka na yango te mpo na bana na ngai. Mais lelo oyo bana nde basali ngai ndenge nakomi lelo. Soki bana te, mbele nasi nakufi. Moto aye na lipa apesi ngai, moto aye na eloko apesi ngai, biloko nyonso bazopesa ngai. Nde nazoloba na baninga na ngai, baboti na baninga na ngai, koneglige bana te. Bana basungaka na ntango ya pasi ya yo moboti. Soki bana te, mbele ngai nakufi. Bana nde bazobatela ngai. Natamboli bamboka ebele mpo na bana. Soki naboti te, soki na bande koyeba nani kobokola bango na boboto te, balingi basunga ngai te, balingi babwaka ngai. Me na bolingo ya Nzambe, bana babokoli ngai. Sikoyo banani oko remercier parmi bana no na bakokolo koko na yo, bakoko bazawa? Banani okotanga bakombo oyo oko remercier bango, opesa bango matondi mpo na nyonso baza kosala mpo na yo? Banani oko bakombo ezali okotanga? Bana na ngai presque bango nyonso 6 ndenge batikali. Yaya na bango Ange Barwani, Feza Barwani, Magi Barwani, Maurice Barwani, Gisele Barwani, Ari Barwani, bango nyonso bazosunga ngai. Ata mutu moko te azozanga kosunga ngai. Nde napesi bango nyonso, Nzambe apambola bango, bazwa bambula ebele ndenge nga mama na bango nazwi yango, babakisama na bolingo, babakisama na sagesse, biloko nyonso ya Nzambe balanda. Na kombo ya Jésus. Ah, mais kombo ya Yesu, merci. Merci mingi, merci, merci. Ça c'est très bien. Hein? Bana ba okobelela mama ata mwa kelelo awa. Kelelo ya bien. Kelelo ya bien. Bopusana pembeni, bopusana pembeni. Bopusanela pembeni. Bopusana pembeni. Kelelo ya bien mpona mama. Hein? Mbotama elamu, mbotama elamu. Kiswahili. Kuzaliwa mzuri. Kuzaliwa mwema, kuzaliwa mwema, kuzaliwa mwema. Nalakisi lisusu mwana leki na ngai ya suka mpona mama na ngai. Zela, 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 zela tota micro. Yondo bandeko na yo. Eh. Loba, loba. Nalakisi mwana mama na ngai oyo aza pembeni na ngai. Nalakisi koko na ngai oyo mwana mwana na ngai. Baza ebele, bakokolie baza ebele ebele, bango nyonso baza awa te. Ye mpe mwana na ye ye wana, mwana na ye ya suka. D'accord. Alors, leki ya mama, hein, bouge un peu, bouge un peu. Leki ya mama. Ah, oui, na yaya akokisi 85 ans. Yo leki, yaya aza na bomoi, ezali kosala nini? En tout cas, nasepeli mingi makasi, nasepeli po ezali epesanamili epai ya bato nyonso te. Lelo yaya akokisi 85 ans, napesi Nzambe merci. Nazokumisa Nzambe, nasepeli lisusu ebakisama lisusu mpo alekisi makambo ebele ebele ya be me Nzambe azobatela ye kaka. Elakisi ke motema malamu aza na yango ti na ndenge aza wana na bolingo yango wana ekomi na lelo tokoki akokisi mbula wana. Yo leki ne kombo nani? Nga leki mama Annie Alimasi leki na ye ya suka. Oza pe marie? Nazalaki marie mais mobali akufa. Bana combien oboti? Naboti bana 5. Wapi bango? Wapi bango? Ba mosusu baza awa. Bango baza bakoko. Oyo bakoko. Eh. Mwana na ye. Eh, mwana na ye ya mibale. Ya mibale. Eh. Oh, ah, ah, yo mwana na ye. Ya mibale. Ya mibale. Mwana liboso aza. Ya liboso na akomi nanu te. Sikoyo mama kulutu mbula akokisi. Ata mwa liloba eza te. Esengo eza kaka matondo tozozongisa Nzambe merci na ndenge azobatelela biso ye mpe toyebi ke akokoba lisusu kobatela ye lisusu. Napesi Nzambe merci po ebele kutu na mbula oyo baza te. Bato ebele na 85 ans bazalaka basi bakufi mais ye Nzambe azokoba na kobatela yango tozozongisa kaka Nzambe merci. Longonya kaka ezonga epa Nkolo Yesu. Amen. Beaucoup maison pa. Bana no moko moko auti poto aza. Baza combien bauti poto? Baza combien? Bimuku. Maggie. Hein? Ange. Ameka koloba. Na John, yazwelanga nanu mama oyo. Mama. Bimukubwa. Bazolata. Mbote mama. Mbote papa. Yo mwana nga naza nièce na ye, naza mwana ya grand frère na ye ya liboso na libota. Mwana na yo. Oyo mwana ya leki na. Ah, ouais. 85 ans. Bon, pour la 85 ans, il y a tante Nanga, parce que moi je vais l'appeler tante. Donc, je la souhaite d'abord joyeux anniversaire, longue vie, parce que pour na biso, tout le monde a le neti avanda kaka, pour aza monument. Ye moto atikali lokola mwana liboso na libota na bango. Donc ntango biso tomonaka ye, tomonaka esengo lokola papa na biso mpe soki azalaki vivant alingaka aza na age wana, mais nde tozomona ye boye eza esengo makasi mpona biso. Yango wana toye lelo mpona journée ya lelo ezala journée ya esengo, tokumisi Nzambe, totondi Nzambe merci, abakisela yesu bambula ebele. Tolingi vraiment ata 100 ans akokisa yango, mpo ntango tomonaka ye tozalaka na esengo makasi. Jamais tokoki konéglige parce que ye aza wana vraiment. Donc ata okei, ata baluki baluki, oyebika ah, aza wana monument na biso ye wana. Te, ngai nazala vraiment topesa taxe bango bandoki. Moindre eloko ezo, mama nde aza kobloke ngai, noko nde aza kobloke ngai, koko nde aza kosala malchance na bomoi na okolobela bango nini? Nga personnellement naoyebisa bango baza, naloba baza mayele, baza na sagesse te. Mpo mama oyo aboti yo, abombi yo na libumu na 9 mois, abimisi yo, abateli yo banda oza mwana mokie, bongo lelo akoma ndoki, eza kozanga sagesse. Parce que na 9 mois wana akoki koboma yo, na 9 mois akoki kobimisa yo na libumu te, mais ntango abimisa yo na libumu, c'est que alingaki yo. Bongo ntongo okoma mokolo aloka yo, wana eza kozanga sagesse mpe mayele. Voilà. Merci beaucoup. Mosusu azali awa, mwana liboso. Ah, mama, yo mwana liboso. Mama mbula azali nango, yo mpo oza komona na miso na eza kosala nini? Ezosala ngai esengo makasi. Soki lelo tozomona ye, eza mpo biso toyebi kobatela ye. Eza Donc secret ezali bino nde bobateli ye. Eza biso te tozobatela ye. Eza ngolu ya Nzambe. Nzambe kaka ye moko nde azobatela ye. Mpo ye aleki ata na baoyo bakufi liboso na ye te. Mpo okobota mwana lelo akufi. Mais ye soki aza lelo tozomona ye, eza ka grâce ya Nzambe. Nde yango wana ezopesa biso esengo, mpo Nzambe azobatela ye jour au jour, na tomoni lelo akokisi 85 ans. Bosalekaka ye misala mingi te ya ndako, omona bino bolali pongi, ye azokombola ndako, azokende kotokaka mai, bino bolali pongi, bokolanda baseri na bino ya televizio. Bosalaka ndenge wana te? Periode wana mpo na ye esili. Ye apemaka na ye. Ye akomi kopema, akomi nga nde mama na ye. Nakomi sikoyo mama na ye, bebe na ngai. Maboko makasi. Kokolokoko moko azawa te. Bakokolokoko balobaka te. Bakokoya koloba te. Bonjour. Je voulais remercier Dieu pour il a gardé ma grand-mère pendant 20 85 ans. Je veux lui rendre grâce à son anniversaire. Je veux lui donner encore longue vie pour qu'il vive encore même 1000 ans, que Dieu le garde encore. 1000 ans. Toi, tu dis quoi? 1000 ans. Ton frère dit 1000 ans. Pour ta arrière grand-mère, toi tu dis quoi? Tu lui souhaites combien d'années encore? Je souhaite 100 000 années. 100 000 années. Hein? Toi, c'est qui? Pasteur. Sol. Ah, très bien. Qui d'autre? Baza ebele. Mama kuna alobi te. Hein? Wapi oyo anniversaire na koko? Mama, yo kuna. Moi, je suis sa petite fille. Je viens de Lubumbashi. Naye mpona deux occasions. Mi natokea Lubumbashi, nakuya juu ya occasion mbili, ya anniversaire ya koko wangu anaisha 85 ans na ya mariage ya petit frère wangu. Vraiment tunashukuru Mungu parce que année passée ilipita mwi moma alikuwa maladie, maproblème kwa chana chana, mais vile Mungu ni mkubwa, anampatia buzima, jo tunakutana leo juu ya 85 ans yake. Mungu apewe sifa, shukurani murudiririe. Tunampenda sana, mimi namutaka tu chéri wangu parce que je l'aime beaucoup, nampendaka sana kukambo yangu parce que mishina na bakambo bengine nabakia tu naye na nampenda, namuchunga sana. Atuka Mungu apewe sifa. Furaha, furaha, furaha. Alors, moko azocélébrer pa anniversaire na ye, c'est toi, hein? Mais aza malili bo ndenge nini? Pusana, zonga kuna pa ya koko place azali. Eh? Zwa micro kuna. Eh, anniversaire na yo bosangisi yango na kokolokoko na yo, ekoleka ndenge nini? Meka kolobela biso. Na koko. Na koko. Ye aza koko. Elles sont passées mieux comme dit il voulait. Qu'est-ce que tu as prévu? Qu'est-ce que tu as prévu ce soir-là pour ton anniversaire et celle de ta grand-mère? Tu as prévu quoi? J'ai prévu un joie dans la fête. Et Est-ce qu'il y a des cadeaux? Il y a des cadeaux à donner à ta grand-mère? Il y a des cadeaux? Non. Il n'y a pas encore de cadeaux. Ok, très bien. Joyeux anniversaire, hein? Voilà. Ntina loba nini? Uti mosika. Oui. Uti mosika. Oui. Uti Londres. Oui. Pour célébrer 85e anniversaire ya mama. Tout à fait. Pourquoi otila yango mosika koya? Okoki kosala yango mpe mosika. Nini nde etindi mpenza okita tia? Eloko etindi ngai nakita awa, il faut namona ye vivante, namona ye mpenza, tocélébrer ensemble na ye. Nakocélébrer yango pamba nga moko te, présence na ye eza très important, yango nayaki. Alors, baningano kuna na Londres, pour la plupart basokipaka na baparent na bango awa te, bayaka kaka matanga, parent si akufi nde bayaka, mais kuna bayaka te. Mais yo, likanisi no ya koyaka bokolandelaka mama ezalaka nini exactement? Eza proverbe tokomela yango mikolo: aimons-nous vivant. Na kolinga ebembe ya mama na ngai te, faut nalinga ye ntango aza na bomoi, ntango naza komona ye, tomonani, tosololi, toseki, ke nalongwa kaka kuna juste koya kolela ye. En tout cas, ezaka souhait na nga te. Bokopesa baninga na kuna toli nini oyo mpenza poto po ya kotala baboti pasi soki akufi nde? Okolobela bango nini na oyo omoni ya mama no mpe oyo osali? Okolobela bango nini? Nakocondamner baninga na nga kuna te, mpe nakodéfendre bango te. Problème eza mpe Congo, makambo bolobela biso nde ekomi kobangisa biso. Moninga alongwa poto oya awa, babi kokende te, bakoboma yo, bakotiela poison, kindoki, makambo ebele ebele. Mais bato oyo mosusu baza na bososoli ya bien te, baza na bonzambe te, bayokaka maloba wana, yango baboyaka koya. Eloko na kopesa bango conseil, babanga bilobela wana te, bandimela Yesu, akobatela bango. Ata koya na bango, kofanda na bango na Congo, Nzambe azobatela bango. Kobanga eza nécessaire te. Okay. Tolingi osala eloko moko. Kende place mama azali, vanda mpenza, opesa ye message moko euti na motema na yo. Mon garçon, toi, viens, viens, viens par ici. Vanda nanu pembeni na ye wana, eh, vanda pembeni na ye, tala ye na misu, eh, 85 ans na ye d'âge wana, lobelo oyo eza na motema na outi nango na Londres, obombaki yango mikolo, lobela ye comme ça, monde ayoka yango mpenza malamu malamu. Ma maman. Oyebi ke oza mama na nga. Soki yo te, mbe lelo naza te. Eloko ya kopesa yo naza nango te. Naza kopesa yo bobele merci. Nayebi ke osouffrir ebele mpo na ngai. Mais Nzambe abateli yo ti lelo okomi na 85 ans, obokoli biso, toboteli yo bakoko, eza bobele ngolu. Oza mama na kati ya motema na nga. Nayebi nalobaka mama ba remplaçaka ye te. Nakoki kozala na mobali aboyi nga, nakobenga ex mobali na nga, mais ex mama azalaka te. Moyen na remplacer yo eza te. Naza na mingi ya koloba te mama. Nyonso naza na yango koloba eza juste merci. Merci en tout cas na oyo nyonso osala biso bana na yo. Tozangi eloko ya koloba to ya kopesa yo. Mais Nzambe oyo aza kobatela yo, a continuer kaka kobatela yo. Pardon kolobaka lisusu te ke oza na posa ya kovivre te. Biso toza na posa na yo. Ndenge bakoko na mosusu babi okokisa 100 ans eza ka ngolu Nzambe akopesa. Soki okokisi 100 ans tokosepela makasi. En tout cas mama nalingi yo mingi. I love you so much mama. I love you. You are so pretty. I love you mama. I love you too. Voilà, message très percutant. Ça c'est très bien. Merci. Puissance Jésus. Oh, le tout puissance Jésus. Le tout puissant. Oh, le roi des rois, c'est Jésus. Le roi des rois. Le roi des rois, c'est Jésus. Le roi des rois. Kumisa. Alléluia. Yandola. Amen. Sanjola. Alléluia. Amen. Yembela. Alléluia. Kumisa. Amen. Yembela. Alléluia. Alléluia. Amen. Kumisa. Alléluia. Yembela. Amen. Sanjola. Alléluia. Alléluia. Topesi Nzambe wana merci oyo abakisi lisusu tate na biso mbula moko aza classé parmi les vivants. Topesa Nzambe merci, tobondeli biso nyonso na nkombo na Yesu. Bien-aimé, pesa Nzambe merci. Nzambe, topamboli bonzambe na yo lewa, tokumisi nkombo na yo Seigneur mopesi na pema, tokumisi nkombo na mopesi na bomoi, topesi yo merci Seigneur na oyo nyonso osali na kati ya libota oyo Seigneur. Bible elobi na biso kolala kolamuka eza habitude te, mais eza ngolu oyo euti epai ya Nzambe. Nzambe, to remercier yo lelo wana pokwa lelo. Nous sommes le plus reconnaissants Seigneur na yo le roi. Toza reconnaissant envers yo, toza reconnaissant na bolingo na yo, toza reconnaissant na oyo nyonso ozosala le roi. Topamboli bonzambe na yo, topamboli bonzambe yo le roi, le roi Seigneur. Il m'a sauvé, il m'a sauvé. La mère de mère. Mama, maboko mpona mama, maboko mpona mama, maboko makasi mpona mama, maboko mpona mama. On fait ses plates à Mais musique eza wapi? Biso toza na fete lobi. Banga kuna nakoma ba 20 heures. Demandez-moi si je suis Les petits sont là, ce sont eux qui s'occupent. Ok. Ata biso tobanda kotia ba musique. Aujourd'hui c'est un jour happy birthday. Ekokota kuna mbala telefone. Allô. Comment aussi ça? Ok. Ok. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Oh. Hey. Oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Hey. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Hey. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Yeah. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Oninga, eh. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka, moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Ntango ekomemanga, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala ntango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala. Po tango he, po tango eza komema ya Marie asi ake na ye misa mongolo he, tala tango ememi ye o. Papa de baba asi akendaka hey, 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 tango tango eza koleka ale moloto we asi akenda kala po tango we po tango eza koleka ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wa Zabanga he asi akenda kala tango eza koleka Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala hey. Ntango eza koleka hey, ntango ekotika moto te, ntango ebangaka mokolo te, hey, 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 hey. Liwa abangaka mokolo te, abangaka mpe leki te, abangaka moto ya mbongo te, ayokaka mpe mobola mawa te. Liwa etango ayaka amemaka moto nyonso, hey, moto nyonso, hey, hey. Ntango ekoleka lengela bomoi na yo epai na Yawe ai. Ntango ekomema lengela bomoi na yo, mokolo na yo ekoya okokende ndenge nini ye. Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, ninga, moninga, tala ntango ekomema, moninga, moninga, tala ntango ekoleka, hey, moninga, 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 tala ntango ekomema, moninga, moninga, tala ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo, tala bato bakokende, osala ndenge nini ye, okotikala ebende te, okotikala ebende. Ah, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Moninga, tala ntango ekoleka, ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini, nalela mpona nini, ntango eza koleka. Ntango eza koleka. Ntango eza koleka. Le temps passe. Oh, Alvine Bea, tala ntango ekoleka, tala ntango ekoleka. Hey, nabongisa bomoi na nga mpona nini? Hey, bato bakokende, biloko nyonso ekoleka. Hey, nalelalela ntina nini? Hey, natangisa makila, naboma bato mpona nini? Hey, soki nyonso ekoleka un jour, nabanga kufa mpona nini? Hey, soki naza putulu ya pamba, mokolo ezali nakoleka. Le temps passe. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Oh. Hey. Oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Hey. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Laisser des traces. Comment faire pour l'arrêter? Car il nous amène vers le jour de départ. Eh. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié. Ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Eh, où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Moninga, eh, vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka moninga, eh, moninga, eh, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili okanisi mokili yango yayo etala bato bakoleka e. Ntango ekomema ngai, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende moninga, tala ntango ekomema e. Papi Charles Mombaya si akenda kala eh, po tango eh, po tango eza komema ya Marie asi akenda ye misa mongolo we tala tango ememi ye o papa de baba si akenda kala hey, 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 tango tango eza koleka ale moloto we asi akenda kala po tango we po tango eza koleka ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wa Zabanga he asi akenda kala tango eza koleka Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala hey, tango eza koleka hey, tango ekotika moto te tango ebangaka mokolo te hey, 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 hey. Liwa abangaka mokolo te abangaka pe leki te abangaka moto ya mbongo te ayokaka mpe mobola mawa te liwa etango ayaka amemaka moto nyonso e moto nyonso e ntango ekoleka lengela bomoi na yo epai na Yawe ai ntango ekomema lengela bomoi na yo mokolo na yo ekoya okokende ndenge nini ye. Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, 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 tala tango ekomema, moninga, moninga, tala tango ekoleka, moninga, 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 tala tango ekomema, moninga, moninga, tala tango ekomema, tango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo, tala bato bakokende, osala ndenge nini ye, okotikala ebende te, okotikala ebende. Oh, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Moninga, tala tango ekoleka, mokili ekolo nyonso bato bakokende.